Abi oyebi ke bakoki kofungola telefone ya Denise te. Abi na nde abi eh, telefone ya Denise ezali na ba empreinte baye bafungoli yango te. Bafungoli kaka telefone moko bakuti makambo ya M23 te nini te, mais bakuti na mibali na ye abalaka balaka wana ba video eza kuna ebele. Ndenge ayebisaki leki na nga dinosaure. Parce que omoni dinosaure tozokende kofunda ye kaka po nazozela ba pota ekauka mwa moke. Dinosaure ngai na leki na nga basalaka nde ba affaires tozokende kofunda ye na nini? Nayebisaki Boketshu, vieux Yambo, wa Yambo soki a porter plainte contre Republique democratique du Congo le fait que batindaki bana wana baboma ye ngai naza na temoin akende kozwa mbongo ya bana wana ako temoigner. C'est grave quand même hein. Nazoyebisa yo likambo kasi nazokosa yo. Te nga na ondima yo ko koluka koboma Boketshu non c'est grave. Sikoyo nzoka nde ba travaillaka na Perrot Luwara bapesaka Perrot Luwara ba scoops Perrot Luwara asala tindika chakal tindika chakal. Oh, Ozo Pierrot pa comprendre? yebi makambo yango mais Pierrot ayambaka Boketshu ntango balingi ba- Oh. ba- batike ye mutakala. Perrot aza tindika chakal bato to baza baza bato na biso. Nana okangi micro ko boss oza ba modérateur. Tete ye mo mutaka yo. Modérateur balali. Biso mo toza. Bato nde Siko nalobi donc Pierrot Luwara a travaillera mpe na gouvernement mais non jamais Oui. na bo- na bafinga wafinga Ah. Fatshi mais non. Mama atravayaka na CNC ngam nazoyebisa yo. Oh. Boss 1000 visa c'est grave hein. Pierrot na ba ba insulte wana nyonso ya travailler na gouvernement nga ndimi na nga. Nalobi eh naopesa exemple moko. Koto wana toyebi na biso makambo ebele. On a passé Nazopesa l'écran tolobela comprendre. Nazopesa yo exemple moko. Dis-moi. Bakei kokanga bakei kokanga Pierrot Te ya Pierrot mpenza na, na, meleli yango mbondo pa. Pierrot yoka yoka napesa yo exemple moko hein. Dis-moi. Tchasko mayele. Bato ya CNC, ANRT, CNST, DEMIAP te bake kokanga Nicolas Kazadi na Mbuji-Mayi ba loue jet privé moto ayebi te. Oyebi ke tango kaka Nicolas Kazadi akoti na avion bazonga na Kin mbala moko Pierrot abeti yango. Bawuti kokanga Nicolas Kazadi batie na baokende na ye akota na jet apesi na numero ya jet wana. Oyebi yango? Omonaki yango? Aza na bato, ye alobi azala na bato. Zela lukuta aza na camera ata moko te. Soki ye bato bazalaka informe makasi ya makambo ya Congo eza nga. Po nga nayeba sexe te nayebi nyonso. Boss nga mpenza makambo ya Pierrot mpenza ah naa na mwa Te Pierrot omoni omoni Pierrot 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 abanda osenga na ye kaka 1500 dollars bapesa ye 1500 dollars na ye asalelaka bango mosala eh, nde asengaka bango ntango azalaka na Congo baboya kopesa ye lelo bakomofuta ebele. Omoni bord mutamba abeti yo soki mutu akangi pero akopesa 4 millions ngai naza possibilite oyeba place pero azofanda na adresse pe na Belgique mutamba olia 4 millions pesa ngai million nga moko nakopeso ba information tout ya pero apesa yango mais oyebi ke mukanda wana nde epesi pero mukanda sikoyo e credibilise mukanda ya pero parce que aza refugie. Ah, makambo mutamba alobaki ah. Ah ben oui. Parce que au fait, c'est la République ezolinga eboma ye. République elobi soki omoni Pero boma ye okoya kozwa mbongo. Ça veut dire ça au fait. Bah oui. Soki okutani na Pero boma ye ya kozwa 4 millions. Obomi okangi photo video ozwi kozwa 4 millions. E crédibiliser mokanda na ye. Et bon, bato baoluka bakangi ba a travaille na bango. Non, mais je crois pas qu'il travaille avec eux. Parce que oyebi oyebi nga na mona Pero, il va trop loin. Même biso tofini Fatshi ata na nzembo. Mais non. Oyebi même Pierrot, Pero aleki nga. Ata nga nayembi Tshilombo bolole mais ya Pero eleki. Oyebi nga nzembo nzembo ya Tshilombo bolole moto apesa nga inspiration yango zela na ye biso moto apesa nga inspiration eza Pero. Nalobi Nalanda émission ni mumbu izo nazwa moment d'inspiration. Tala na ebandeli ya émission boutique nini eza esponsorisaka yo banda kala? Nayebi ta. Londole. Londole. Famille Londole momi baza retour à première dame na chef de l'État. Tala bien. Nga na peso ka ba mingi. Eh, nga mena nga mena nayebi te mais c'est à voir, c'est à vérifier. Papa, oyebi ke omoni ntinga. Nga ata lelo nalobi ke nalingi su Fatshi te. Ata moto moko te akondima ngo. Te mais yo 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 na na ba biloko obeti komeka te ba yo pena eza so ya poison te eza ya masasi. Ba biloko obeti wana ya trop grave, c'est-à-dire qu'il faut Oh. Oleki na nga oyebi na yo kutu na nga bakomo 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 osala neti babosa yo oleki. Obi? Obi? Nga? Minute oyo deke vanda ata mwa ba 4 à 5. Papa, yo kanisi nga soki naki ko travailler na bananga eke ba négocier ba négocier wana na koboya nga nakota Kinshasa. Ya bofanda ko, bofanda. Bosani. Bakosela nga soki naza moto ya M23 to moto ya AFC bakoloba nini? Te, mais yo siko te, yo siko te. Baza mitema. Et puis na okenda nga su Congo siko te, nasi nazongaki pour 2 ans. Ata na ba sex tap no na miniti oyo na nanga olinga nano te. Yuri, eh, papa fanda na yo. Yuri, tala. Oyebi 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 Mwami Rajab, oyebi Mwami Rajab. Oyebi Mwami Rajab? Zala Ah, ouais. lakisa. Mwami ah. Yoka Mwami Rajab alobi eh libanga kilo boye tokende kaka na bango likolo. Mwami Rajab yeyo. Voilà. Bon, déjà basenga kombo tututu place bakotinda mbongo mais botinda na Belgique te, botinda yango na France, nakozwa yango na France yango. Mwami baolela sexe te, baolela. Mais ngai faut mais nakomeli yo na privé wana orépondre te. Pardon, nasisi live, nakoti live mosusu, nasisi live na ye awa. Leo nasali 5 live depuis ntongo. Komelanga na privé, ngai faut tina nga bon wana ofuti nga mpe nga mpe na beta. Te, wana soki tosali bongo mabe ti mama. Bon, bref, nangi nazonga na question suka kasi, pardon. Oui. Boss Mille Visa. Ouais, kain. Nga nayebi ke balife no ezalaka mwa réfléchi. Après biso topesaka conseil. Pour moi, je trouve que pour le moment, Denis atika na kotake mokonzi ya mboka mamo, parce que moi je trouve pas que nga mpenza, ata nga nga na nga fatshiste te, noko na nga malinga na nga te, nga mpe napesa position. Donc mais je trouve pas que Fatshi il est impliqué dans ça. Il faut pas kokotisaka ye na biloko oyo eza nango kaka bato ya mitema mabe ya Congo, mpo bazango bazalaka so bazolia, baza prêt ya kobomo likolo ya place bango baolia. Ozo comprendre? Nzela motu moko akomi awa o Denis libaya na mbeto. Yaya, naluka mbongo, nakoma na mwa mbongo, naza boye, nalela esu na butu. Motu oyo azoluka mbongo te, ye nde motu efalela na mbeto. Nga nakolela te, nga nasi naluki mbongo. Olelaki yo e natala video no mo ozolela bien. Wana simulation, wana moyibi. Ah, ngba na soki ozoyebisa je t'aime à la folie, ta moto yango likata moke. Moyibi. Yuri, ozopesa idée bien, makanisa bien, okomi na carré wana ndeni. Ya ye nde azolingaka kokende. Oyebi bato ya biloko mike wana baa na lolemo serpent, baa na lolemo ya serpent, abeta ngo kavu. Wana répondre nga nanu na privé, tosolola nano na WhatsApp po boye tokosolola bien te. Nazonga nano na dernière question, dernière question. Baokata biso sentiment epa Mille Visa. Zola nanu te, po yo omoni, omoni teke ye moto aolinga mbrie nga mema nga na ba te. Nayebi ke a na ashenga chez boss ashenga, mais nga mpenza conseil ya suki ezalaka que essaye de, soki olingi bafuta yo mbongo, essaye d'être un peu plus professionnel, po après bango bango soki okende bango mpe malembe trop, mbongo ebima te. Faut keka ndenge okende, mais évite un peu d'attaquer mokonzi ya mboka. Nandimi te ke Fatshi, nandimi te na mayele na mwa bongo azalaka nango. Je crois pas que ye moto alobi babopublier, non. Après, c'est ta vie privée, hein. Moi, je, moi, moi, franchement, nga na nanga muta AFC M23. Mais okoma na bango te. Nga nga pena nga pena ba nga yebana déjà na tilo na yembela nanga donc. Mais na ndenge mabe, na ndenge mabe te. Na ndimi te ke afachi. Yana kaka bato ya mitema mabe oyo bazalaka pembeni, bato oyo bazosakrifie bato mpo bazalaka wana. Yo yebi, yo mo oyebi ozalaki na ceinture yango combien balekisi bato ebongo yo sikoyo ozoya ofinga moko atombolo yo, kasi yo en plus la plupart kaka bato osalai na bango bavideo wana nde bakenda bafunda botala na bavideo na bacombone baplan ya li. Mais après, si tu vas faire ça, essaye de changer juste ta politique. Mais nga mpena en tant que Yuri Kalenga, na mwa expérience na nango ya Congo, nayebi ke na mpe ba boss 1000 visa na oloba mpena na ndimi teke ya faci ya na oye te. Yo moko ozalaki kuna ba yo moko ozalaki moto ya greco. Nayebisa greco. Ya greco. Yo moko yo mpo ozalaki moto ya greco, moto ya 12, yo wuti kuna te. Sikoyo elobi nini? Nasi nalongwe. 12 yango ezongeli yo, ekoma oswa oyo lokola oyebi yango te. Eko jamais koswanga, Yuri. Eswanga ondima te ndenge eswi yo po yo mpo ozalaki wana. Nga tante na nga, zela Denis, tante na ngai Lina Muvaro, bozalaki nde kuna Lina Muvaro, mais omona ye 12 nazwaki na Kisasa ntango nakendaki oswa na ngo nga te. Eh, Denis, omoni Lina Muvaro, tante na nga, mama leki na nga. Mwasi ya Chilombo, Paul Chilombo. Na mwasi ya Paul Chilombo, Lina Muvaro, ngam nakotisa ye politique, mais lelo abetanga 12, nga eswanga te mpo nga sikoyo naka kolo 12. Et puis nga na moto esprit balobaki oya te na ye, nayaki na nga, nabeti tour, natali mboko na nga, natala mpe incompétence na bango, mais nasenga bapardon, balinga te. Nayemba na nzembo nga mo, nafuta bastudio, bamisia na nga, barap nzembo na nga ezwaka ya 12, eso na nga te, nazonga na nga. Mais yo oyebi 12 wana, mais nakamwe ndenge 12 yango esui yo, et pourtant yo oyebi na kati kuna nde ezalaka. Non, Yuri, ce que tu ne comprends pas, nga, nazalaki général ya bataliban nyonso, batalimbwa. Nga maréchal na bango nga. Donc nayeba biloko tu ya mike mike basalaka wana mpo nga moko naza chef nango. Yango nomoni eswanga te, eswanga tellement te ke sikoyo bango bakomi kose victimiser, bango bakomi bavictime, nga nakomi bourreau na bango. Nazokamwa mpona mingi efaki nga nde nandolela, nandolela, nasala dépression, babengelanga bapsychologue baya kotala soki naa na problème. Maintenant, ce qui est vrai, na parquet, ntango na okepe ya nde omona mpenza baaventure na kosala wana. Sikoyo avocat bimisi papier mouchoir, madame, prenez. Je suis humilié jusque dans mon âme. Wana nde bakozwa film awa, nakozala kaka boye. Siko me nalobi boye na ndenge mabe te, siko bato tu bosala na bango bavideo wana, balobi ni bango? Non, en fait, ce qui est bien que dans Yomoko, tout le monde compatit. C'est anormal que service ekangi mutu, enyokoli mutu. Après, vous venez mutu comme arrestation arbitraire. Oyo bato bayi kosakana na bato. Eza na biso papier. Donc là, ça on a nyonso te. Papier yango. Donc o nde visa na nga. Omoni fiche de libération yango. Yaya, ma fiche de libération est libérée ce jour pour raison maladie et arrestation arbitraire. Ça veut dire que bokangi mutu pendant 6 mois, bonyokoli, après bolobi que arrestation arbitraire, c'est les Rwandais qui ont fait ça, le Rwanda a tout manigancé. Bakangaki yo na boloko 6 mois? Ben oui. Oh. Ah ben oui. Ebo oloba ete ndeni biso ndenge tobeta ba video bandaka. Oh. Awuti boloko yebi te. Oh. Nga nayebi te. Oh, ya Siko, solo. ba, oh, tu te rends compte que bakangi ngai mais eza agent double, tout ça, tout ça, et à la fin, Wa oyo kwasa. balobaki motif arrestation arbitraire. Oyoki ntango avocat na nga atali papier, alobi elekeli ye, elekeli ye. Ih, Siko na bibi yo ebandaki na ndeni ba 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 arrêté oseki obandaki kofinga déjà kuna na kati ya mboka. Oui, nafingaka bango bandaka. Nga aza ndoki te, nadenonsaka bango, nafingaka bango. Azaka moto ya baproblème. Nafi sikoyo Na monoko problème ovanda na nano sala na na zongala napema mwa mwa santé. Oyebi awa Nga nayindi nayoka kaka nga mpo kongo naoza na nga bakisi. ok so kongo te, nga kongo ezolobela ngelo te. Ah, ye Omonaka nga kaka bato moko donc ye nafandi 7 ans kuna, nakomi naotya mafuta, naotela lisu te. Tala nde nakomaki métise makasi awa, parce que naozwa bakisi makasi nde eyindisi nga. Hein? Mais nayebi soki ntango nazongi Poto, même pas 2 mois, même na opération na nga, kaka na opération na nga, nazongeli pembe na nga kala. Tala na na Congo, nakomaki naotya tioko, tioko ezosimba te, tioko eboyi. Eh, naoki te, naoki te. Bana ozela basisa balongwa, de toute façon mokili Eh, so balongwa. mobili bango su te. Te, ata moto moko alingi bango. Après, moi je trouve que Hein? Yango wana bazosenga kaka Achille Ngoi. Hi? Bofanda jour J moins 12. Oyebi bomatisa. Boss, au moins moto matiaka ta ne caméra te. Il faut tia caméra, so tia caméra okite normal. Bonsoir. Mama, Mama Denise Mukendi. Bonsoir. Nalinga Mama naloba Mokonzi. boye. Caméra eza Oui, mama. Aotya Yaya te. na ngai. Caméra eza taki te na se, c'est normal. Boyo ebongana na problème na ye. Lingi loba nango. Mama Deni Bo, bo, mais boss biso nga nga ni elo na oloba kaka. Pardon, nga mpena nalingi na mingi ya oloba no bonga ntango namonaki Le yango. boga, le boga. Batindeli nga bavideo na oyo ya nyama. Nayebisi yo, surtout ya mabele ma nzombo wana. Koganga no omoni yango. Etikala moke na nabeta savon. Nayebi so, surtout ya mabele wana, oyo eza mabele mpenza, oyo eza mabele lokwa Love nani grave, pangola. love grave, petit na nga moko. Non. Bokomi kuna ndenge nini? Yuri, bokomi kuna ndenge nini? Pardon boss, mpo batindeli nga ngo nde trop. Natuni Yuri, bokomi na terrain wana ndenge Nga nini? na video moko ya 2 minutes 50 nabe. Toa na sex step, nga na sex step waza nini? Oyebi kosalela nga video ya sex step te? Nga Eh, olobi te. Nga na nga na nyato me na ndo bango oyo atombokela ngai pamba. Ako oyebi mikolo na na mode mafinga moko, naofinga. Eye esi natiaki yango na machine ya montage na nango. Oyebi na minute oyo nayebisa bino, Denise niveau akangami na Lisette wana lowa neti aboma aotiki ye, aza kaka Lisette, azolingaka ye Lisette kaka. Lisette mwana bafinanse. Lisette makango, makango ozoya tapis rouge eza ka moko, eza ya Denise Beauté. Nyakeru. Le manager Kimi Beauté te, nga mpe na mingimingi na koloba kaka ke zalaka forte. Ata lelo olakisa biso koza Merci. Oza no forte forte, mais je sais que ça fait quand même mal quand tes vidéos sont publiées comme ça. Et puis voilà quoi, chance kutu banda filmer l'idée sous te, mais tomonaka ndenge opanza makolo, mais Elenge bomoni nde naza. Et puis ndenge ozolela, talaka na mystérieuse, mais Moyibi. Bon, live esili, live esili, live esili. Bon, boss mille visa, zela nanu boss. Boss, nga na makambo ebele oloba mpo nga oyo aya na ndeko na nga mwasi nga na ete banda kala, mais ntango akomi na gouvernement abwakisi ngai. Ozokombwa Denis, Denis aya mutu na ngai, mais ntango akomi na gouvernement akomofinga biso nyonso, atie biso nyonso na lo moko. Kasi bondo ofinga Faci te, mosala na Yo mo lelo komofinga Faci. Yango nga mpe bazofinga, otala bacommentaire te, mafingo eza awa, alors que nga aza anti mafinga, ata ofingi ndenge. Kasi yango nalobi te. Nazalaka tala nchor. Sikoyo. Tala sikoyo niveau yo nde oyinaka biso toanda ofinga Fatshi. Yo sikoyo nde ofingi Fatshi. Yo kasi ba oyo batikali kuna. Mais c'est normal ba publier yo mama. Fatshi azali ne innocent. Ba publier, batika te, balemba te. Nga kutu na Yango nalobi dans tout ça, Fatshi aza ne innocent. Yo mo oyebi bato basalaki basali yo babiloko yango. Peut-être tu connais tout le monde. Peut-être tu connais tous les gens qui ont manigancé ça. Mais ça sert à rien de moninga nga na na nga fatshiste te. Mais oyo nga na olobaka ke Tala bizengi ya batalimbwa bozonyoka Oyo nga bapesi bino ata misala te, botikali na sans eloko. Mwa kutu na bino ya bamillion, bino botikali maboko pamba. Danger oyebi ke te Denis, oyebi oyo eswi nga mingi mingi, natala ye video bakangi boso, omona ye video yango te oyo bakangi komona ye na mouchoir so porte monnaie oyo alobela Fatshi wana, komata debu wana. Ah, omoni na ye nani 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 aza wana so mouchoir wana baka Fatshi be be tosoko oyo asalaka bamarche wana akende oyo atelemaka, hein? Akende Munyere, Munyere. Moniere. Munyere akende. Na video yango naolinga nabeta ngo, nabosaninga kobeta ngo lelo. Bapesi ye mosala na Bakangi Rastoki. Munyere ese bato lokola Munyere na gouvernement Fatshi wana bakokangi, oyebi batravail combien Munyere asali eke gouvernement Bamarche Fatshi combien? Zela, zela, no na biso Denis, gouvernement Fatshi bareconnaissant. Bango tellement bango bazwi bokonzi, babaMunyere wana balie eloko te, seta yango basali te. Ale bokangi Munyere, ebi Munyere mosala asaleli Fatshi. Te, sikoyo batya ye akomi DG ya Raskin. Eh, yo Te, wana Munyere te, yo ozoloba o wana motu, nga loba Munyere. Munyere wana. Ye Yo wana ozoloba akomi DG ya